Yebi mbula nga ndo tia Sila na scène. Franchement. Natie na scène ane nini? Ya yo finga nga pamba pour rien. Nazalaki vraiment touché. Mami lobi basila wana ayebi combien de fois na tia ye na ba film. Oui, c'est parce que s'il était aussi une meilleure actrice, une bonne actrice, et puis ezalaki recommandation ya baproducteur. Désormais en Ngaliema, la modernité a un nom. Salle polyvalente Exodus. Exodus. Ngaliema a désormais une référence, une identité. Vous désirez passer vos séjours inoubliables dans un cadre luxueux où l'on vous traite comme un roi? Une seule adresse. Salle polyvalente Exodus. Exodus. Exodus vous offre des appartements sur mesure, climatisés, propres et un personnel qualifié pour de fêtes inoubliables, des cérémonies professionnelles et rendre un dernier hommage mérité et digne. Exodus met à votre disposition deux grandes salles respectueuses. Oza na poto, oza na besoin somba perruque ya kitoko na Belgique, na Paris, partout ozali, Vanessa Air Wig, Vanessa Air Wig. Tokotya numero nde wana na se nde nakoloba bonde nde yakolekisa baperruque wana. Bomona basorte nyonso, baperruque ya kitoko, bacoupe ya milai. Vanessa Air Wig aza wana na prix moko abordable. Okosomba perruque na yo, okotya, okobima chic, okobima ngebungebu. Bonsoir, bonjour, bisika nyonso bozali, c'est moi Brown Cosmetic. Nazwi beaucoup de messages, bato bazotuna nga osalaka nini mpona teint ezala uniforme. Donc naye kolakisa bino oyo eza mafuta oyo nga moko nasalelaka, etelisaka, eza mpona teint clair. Bagamme différent eza caramel, métis, chocolat. Mpona komaintenir kaka bacrème ya maboko ezali, bacrème ya balèvre rose ezali. Donc kohésite te kocontacte biso na WhatsApp. Merci beaucoup, à bientôt. Mouah. Exemple Télévision vous propose deux Carré Bachia, Mobali Sango, l'homme de Boya et Makamboza. Grande ma joie de vous retrouver encore une fois de plus devant vos télévisions, tablettes. Tout dépend du format où vous le recevez chez vous. Exemple Télévision, je vous dis un grand, grand, grand merci. Si c'est la toute première fois que vous tombez sur cette chaîne, n'hésitez pas de vous abonner, de liker, de partager, de laisser des commentaires. Ça me fera énormément plaisir. Aujourd'hui, c'est cet endroit que j'ai le privilège et l'honneur de recevoir pour vous monsieur le journaliste Barizi Baza. C'est avec lui, tout masolo un peu en long et à large concernant les grandes lignes d'actualité parce que YouTube est dans la moto, YouTube est payé, il y a plusieurs actualités. Et je porte mon choix chez Exemple Télévision et je porte mon choix chez Barizi Baza. Je demanderai à notre caméra, il est d'accord avec moi à fond la caméra pour dire déjà bonjour et bienvenue à monsieur le journaliste Barizi Baza. Voilà, Bachi à Décarré, bonjour, bienvenue. Makambo kitoko pepele. Merci. Bon week-end déjà, dans le week-end. Ouais, merci pareillement. Plaisir à trop kozala na yo, plaisir à trop kozala pa Lili Mutombo. Babi awa tozala GL Beauty, eza wana mpona basi mpe mibali, coiffure dame, homme. Donc eza juste kaka na Inga, otuni Yesu Njibu, eyebani, omati kaka likolo, omona makambo nyonso kitoko. Et on profite aussi pour saluer aussi moko ya basali oyo asalaka basuki kitoko na kati ya GLM Bouti, Grâce Paka, oyo eza anniversaire na ye lelo. Normalement. Joyeux anniversaire, joyeux anniversaire, joyeux anniversaire, Grâce Paka. Joyeux anniversaire. Sala pe obala, sala pe obota. Tobakisa kobota. Nyonso kaka esi pe okoli. Voilà, joyeux anniversaire à Grâce Paka. Quelque part, voilà. Voilà, donc merci aussi na bapartenaire nyonso basoutenaka biso. Là, je cite déjà Yannick Chamba Gotson, boss mboka, patron bogos, madame Mimi Ndume, Ndume ya bamimi, Lili Mutombo, gros bisous à toi depuis quelque part. Et pour penser aussi à Shekina Vum. Voilà, donc Mimi Ndume, Ndume ya bamimi, gros bisous à toi. Merci également à Lili Mutombo, Mutombo ya Lili, gros bisous depuis quelque part. Et merci à Shekina Vumbi, Kitoko Petaï, Kitoko Pet Dollar, Gaël Fundoumena, gros bisous à toi. Jérémy la merveille, moi, mamie. Et puis, je kabuki trois fois star, Kenda. Mama bino. Milongwa. Te, nalongwe mpenza mwana Olongwe. nalongwe na Obona yo. TV. Obona yo. Edouche Kabuku, nalongwe na Trois fois démissionné trois fois star, natikela o décarré. C'est faut appeler kota, faut appeler leta. Oui, faut abenganga mpenza mpo ke nazonga mwana e. Ah maman. Nalongwe mpenza wana. Donc voilà. Voilà, Baresi Baza, après quelques temps, 2 semaines, je peux dire 2 semaines et demie, voilà, Nayebi ça. vous soit en télévision, bande koleka te suite à liwa ekomelaki biso na presse, tobongisaki moko na biso na kombo ya Flore Makinisi. Lelo bozongi ba activité, dino mpe na mokuse moni nini okoloba par rapport à organisation ntina dernière demain tout nde elekaki wana, so okoloba mpe nini na mokuse mpenza? Bah déjà, eloko ezwaki biso eza eloko ya pasi. Voilà. Tu sais, ata pire ennemi na yo na vie, okosouhaiter liwa te. Bazongo osouhaiter bango liwa. Ba eza ezala nango kaka bakanda, mais en soi, so oyoki apa ata ennemi na yo ya makasi akufi, oyoka kaka motema pasi, parce que liwa eza lokola voyage te, place tokendaka toyebaka te. Biso bato oyo totikali nde yango, faut tomilengelaka, toyeba kotambola na mokili, koyeba kosala bolamu, parce que bolamu na biso, même na tour na jour ya suka, nde yango egangela biso epa Nzambe. Ozomona, paix à son âme, Flore Makinisi, c'était une fille très bien, mais Dieu a décidé autrement. Nga nalobaka, nyonso ekomelaka biso na vie, ezala le meilleur, ezala le pire, ezalaka Dieu qui permet, car c'est lui qui est le maître de temps et de circonstances. Diable akoki kosimba nzoto ata aningisi ndenge nini, so Nzambe alobi moto wana akufa, ata akufa te. So moto akufi, eza te diable to bandoki balie, c'est Dieu qui a décidé, parce que moto azalaka supérieur ya Nzambe aka te. Ozomona, donc apema na kimia. D'ailleurs, le 20 octobre mpe ezalaki jour na ye anniversaire. Biso tokundaki ye le 18 octobre, le 19 octobre, donc un jour avant anniversaire na ye. Biso tokundaki ye na cimetière ya Gombe. Donc Flore Makinisi, pema na kimia. Biso bandeko na yo, baœuvre na yo ekozala toujours gravé na mitema et puis na bamémoire na biso. Voilà, moi, je te basoutenir bino baartiste comme Si bato nyonso, oui. Apportez-moi un main. Ouais. Déjà na baartiste comédien, tomonaki participation ya bao bayaki koassiste biso mpe na matanga, baprésence physique. Omonaki mpe ba Jérémi Chabani, Kevin Siney, bamao Givule, Bijou la Reine, namonaki mpe Oxygène, Omar Kabongo ntpc mpe bayaki na fleur na bango, Mimi Kabongo, Sephora. Donc bayaki mpenza ebele. Bamisu peut-être natangi te, mais bazalaki mpe, mais oyo natangi eza oyo nga peut-être namonaki. Bahero bazalaki vraiment ebele, et puis bango mpe basoutenaki biso mpe, ata physiquement te, financièrement mpe bazalaki ebele. Entre autres, Sila Bisalo Mams apesaki contribution na ye mpenza ya lomeya na ye mpenza, esalaki mpenza bien, aassistaki biso. Merci na Mams Sila Bisalo, mama tour du monde. Na geste wana. Na geste wana esalaki vraiment bien. Omar Kabongo mpe apesaki ya ye mpe lomeya, Kevin Sinai mpe apesaki ya ye lomeya. Donc tous les artistes comédiens, na bango bakotisaki maboko na bango na poche, na bango bayaki physiquement. Donc Nzambe apambola bango, Nzambe abakisela bango su ebele. C'est la famille, biso na bango tozalaka famille, parce que eloko eréunissaka biso, c'est la caméra. Voilà. J'ai dit merci bato to basoutenir biso pendant baépreuve wana, po tosite bakombo te, baso totanga da bakombo awa, ezala bamécène. Bamécène ya Willy Musheni aussi, merci. No Jésus Noël Shegi mpe. Jésus Noël Shegi aussi, merci. Oyo batia mpe oyo ata ya mokie esalaki bien. Et puis biso moko mpe, famille presse. Mpe tosalaki le nécessaire. Merci na biso moko, merci na yo, merci na nga moko mpe. Voilà, tomeka kosomba aujourd'hui, tomeka kotouche mwa bapoint mwa ebele, mwa mingi te, mwa 3, mwa 4 par rapport ya actualité. Baresi Bazali totanga lisolo ya bavisa. Babi Fally abala ye Bandal. Plus de 70 visa, soki 70 visa, soki 80. Babi ezali 54. Tozo comprendre mpe te. Bami bavisa yango mpe ya Irsi Peshanga Black Lion Mupesha, babi azoki poto ya ngulu. Est ce que eza ya ngulu to eza ya ngulu? Décalé. Tele baloba nde ezolobama na réseaux sociaux, yoki te, babi eza ya ngulu Fally Black par rapport à bapeta Black, par rapport kimobutu. Fakaki poto ye moko. Fakaki poto ye moko. Est ce que oyo oza même avis na bato bakoloba bongo, mpo bacommentaire ekotanga na baTikTok, na baYouTube? Ah. Bah, par rapport ya Black mpe Mobutu, makambo tu. Par rapport ba PTP. Poto mpe ya ye moko mpe ngesa mpe bien. Poto mpe ya Fally Ipupa, alobaka à chaque fois ganga ya na biso, ya na biso. Ya na nga, ya na nga Bandal et tout et tout. On fait que dire félicitations à elle. Eza mpe mabe te akeka na délégation ya na bango. Tu vois, à l'époque kala, tondoko bamusicien baomema bawera, bakofi baomema bapapa oyo bandomema mpe plus bangulu. Bangulu eza terme moko ya koloba ke. Na délégation wana bakobimisa mpe peut-être musicien to moto ya nsima to oza drummer to nani. Yo yeka na lipasa na yo, batieli yo passeport, okei kaka Poto. Bato ebele lelo bakenda bapoto, bakenda mpe grâce ya bamusicien ebele. Ozomona e hémorragie wana esila te, ezocontinue mpe kaka. Rien n'empêche, so mpe Fally atiaki ah petite nanga mpe Ursile par rapport mpe baguerre yango, Sila mpe babenga yo Okapi, ake mpe tour du monde, atamboli. Parce que Ursile so mpe ake te, vie ekosopa moi. Ekendaka mpe bongo, eza makambo mosusu elekaka mpe soubassement te. Vie omona par rapport taka kuna ekokotisanga mpe bi nga mpe kaka fo nakende nalongolaki eloko yango, nakanga mpe kaka photo ya Tour Eiffel yango mpo makambo tu edose. Ozomona eza mpe mabe te. Akotala mpe ah bon, ici totya wana etanke nani ayaka nali parce odinda ta lokola danseuse, omona to ata chef te na badanseuse, ça peut passer. Est-ce que nalobi to comprendre eloko moko? Soki bavisa yango ya black, eza visa ya bureau ya Fally. Bon, ce sont des, on se pose par rapport à bato la question. Yo mpo oyebi nango te, mais totunaka peut-être so mpo koanalyse nini na kati ya dossier wana mpenza. Ba sikoyo nayebi mpe te. 54 visa ebimi, toyebi te. Toyebi à l'époque oyo Wera akendaka kobeta Zénith, amemaka badichesse, ba Vie de Loin, amemaka José de Londres, je me rappelle, na Esobe, je me rappelle. Na Saisai. Na Saisai, je crois. Ozomona à l'époque ba fanatique ya musique baza mpe bafanatique ya théâtre, parce que on doit se le dire aujourd'hui, moto mosusu aza Warriors mais azalaka mpe Abakouk. Moto mosusu aza Gaulois ou Gauloise, aza mpe Abakouk. Alingaka na musique, aza na artiste préféré na ye, na comédie, na théâtre, aza mpe na artiste préféré na ye. C'est toujours comme ça. Et à l'époque fait, Werrason ere avoyageaki Poto, esengaki mpe baartiste wana mpo bazalaki na demande ya public. Ya public. Voilà. Ozomona lelo oyo, je dis Fally Ipupa a fait fair play na bapeti na ye, na bastaff na ye, neti masala yango Olivier Masudi, ye mpe bapesi ye, esali ye mpe bien. Omona ke petit na ye mpe abundela vie na ye, vie par récompense wana apesi ye. Sikoyo atali petite oyo nanga Yose Peshanga, aza mpe nkombo na milieu ya maboke. Ozomona baguerre mpe ya maboke, parce que to se voiler la face te. BaFally mpo bato bamusicien nyonso, bato nyonso bataka TV, bataka réseaux sociaux, bayebi makambo nyonso elekaka. Ke na minute oyo Sila azalaki mama tour du monde, Fally mpe petite na ngai epasala nini, abeta mpe mwa voyage ya Sila, bacompare na Ursile pourquoi? Ya Ursile bacompare na Sila pourquoi? Non, mais parce que bato ebele banga barivaliser bango, bato ebele banga batya bango na baguerre, bato ebele, bato ebele, bato ebele, tu vois. Lelo babenga Bekam Mams Okapi, avoyageaka te boye boye, azalaka mokala baninga boye boye, pour dire que moto so nano okufi te, bakobanda yo olobelo baparole ebele ya négativité te. Dieu connaît comment ouvrir de portes mpona bénédiction ya moto. Et lelo Sila Bisalu, elle est la seule comédienne de faire une tournée mondiale. Pluriel ebandaka na d, mais ya aleki d. Donc eza auto pluriel. Ozo comprendre? Ozo comprendre? Eza auto pluriel. Ake États-Unis d'Amérique, grande puissance. Akiti Barcelone, Espagne, alongo wana ake Paris, ake France, atamboli, amoni ba autotune, autoroute. Autoroute te, oyo wana eza oyo ezalaka na babulubulu ya Belgique, babe yango autotune. So autotune botyaka komata kuna, eza bakuka. Amoni batour Eiffel, ake kuna na Barcelone, place bamessi babetaka kuna na Espagne, ake na États-Unis, atamboli na bamaison Blanche, atamboli na baétat. Kaka États-Unis eza so na 54 états, mais Sila atamboli ata na plus de 10 états. Bakomi komoni na kati poto bakoma Michael Jackson. Ake kuna, atie basignature. Ozo comprendre? Moto abongo fo korespecte ye. Moto abongo lelo oyo nde bandeko bazopostule Sila Biso. Soki apostulaki, il faut gouvernement congolais na biso bapesa ye ata poste ya ministre de culture et des arts. Kaka bwachini loba baluba. Mérite. S'il a fait la fierté ya théâtre congolais aujourd'hui, so otali baimage na ye, eza lokola ba Netflix. Babiso tozala batv, ba Netflix, toyebi, totala bafilme, totala qualité oyo. Otali na Esila, otali, oyebi, ah, y a pas match, y a pas photo. Ozo comprendre? Otala bathéâtre, bandeko mosusu, on ne critique pas, tozala critique moko boye eza loyal. Mpo ani soki biloko osali mabe, bobongisa. Ozotala image, ozoyeba te awa eza rouge, awa eza vert, eza lokola Snapchat. Ok, image faut ezala na feeling. Ozotala baartiste bazojoue, baodégage image. Otali na sb, baartiste bayaka saleté te. Soki oza na problème osala suki, il faut kima mbao na GLM Boti, batya yo make-up ya bien, batya yo suki ya bien. Okoya na loyenge, toleka na SB, batya yo, ozojoue boss lady to fi moko ya mbongo ya bozwi, mais batali yo suki, okangaka bacrone. Lelo toza époque ya crone te. Babisi tache keva. Ozomona eosimba te. Oya mobimba, ozotya bakabelo wana oyo ya kilelo à la page. Tomona bamishu mbembele nde bayaka mpenza. Oye mpenza, oye, parce que télévision eza miroir. Faut te vendre avant moto asepela na yo et puis avant moto akabela yo. Ezalaka ndeni miteka bien mpo bato bien mpe baya koyepa na yo. Soki mo ozo miteka moins cher, bato moins cher mpe kaka koyepa na yo. Ofandaka na kati ya Kimbantseke, bandeko nanga Kimbantseke, napesi bino mbote. Nazofinga te, naodénigre te. Oyo na bala ministre, mais ministre peut-être tialaka na bakimbantseke kuna, ezaka peut-être o po moko ebukanaki, baye kotala to ministre ya environnement alekani to na bapériode ya bacampagne ya baélection. Fréquente des endroits oyo bato bien bayaka, bato ya classe bayaka mpo bazwa mpe okoma mpe moto ya classe. Yo fréquentaka place ya basitoche, restaurant oyebi nde bakendaka te. Yo oyebi kaka nakenda liputa lia ngulu, okuta mpe kaka bato ya ngulu. Bolungula na ngulu liputa, ministre ayaka te. Napesa exemple, eza bakara. Bakara kuna bafrappe ande baoya mingi. Ozo comprendre, milieu mpe esalaka mwa bien, bakisaka mwa un plus, et surtout na bandeko basi. Ozo comprendre, fifo ozala classe na kilelo ya kala te, ya bamama mbili ya bele ya bamazili mazili. Lelo tokomi na baépoque fi akokotya so crayon tata ye kaka boye. Lelo tokomi na made in shingi oyo akoma nini, matushingi, macro shading wana, so micro shading. Ozo comprendre, tokomi na époque wana. Sikoyo so peut-être oyebi kotaye te, bataye déjà micro shading oza nango. Ozomona sikoyo bato ebele osanti ke moto ayeli biso babiloko wana makasi. Cécile Bisalo, on doit accepter, on doit l'applaudir, faut tobetele maboko. Milia makasi babengai bamukala baninga etu etu, mais Nzambe ayebi nde batombolaka motu. Et so toolobela motu wana, toolobela babienfait, toolobela bavaleur na ye. Moto oyaka kocritiquer, pourquoi? Ozo comprendre? Toclore na biso mpona Baresi Baza. Bravo à Fally Ipupa d'avoir pensé à Irsi Peshanga. Bravo, parce que so atikaki ye na minute oyo, toyebi te mokoni Irsi yanga aki poto. Nde mpe guerre enge ekende. Bien mokala 2023 asila paki na 2023 pake obatya mo équilibre, mais malgré tout ça bayebi ke esila nde niveau na bango te, po bango baosuka na moko kaka baparis, mais esila akende na baÉtats-Unis. Par rapport à 4 ans, c'est bon déjà. Voilà, merci beaucoup. Bato ebele baoyeba te, 4 ans ya visa eza 4 ans ya mokanda te. Les gens doivent savoir cela, oui. Ok. Je te dis vrai. 4 ans ya visa, bapesi yo visa, oza na 4 ans de visa. Eza que visa wana déjà eza kaka na valeur nango nao, eza nao ya 90 jours. Mais 4 ans eza que bamipeseli yango déjà. Soki ozonga, ozongi. Soki ozwi mpe mbongo, so basubi yo, okende, okei ti 4 ans na wana ekoexpire. Elingi koloba te nde baza bavisa ba 4 ans bakosala na sol français, jamais. Baopeseli yango ni mokanda, okosala te, ozali kaka visa kaka normal. C'est comme ça. Eza te ke naza na 4 ans to naza na mokanda ya 4 ans, toyoka oyo naza mokanda ya 10 ans na poto, rien. Eza kaka 4 ans ya visa. Soki ozongi, okosomba billet, okei ka bongo. Sur exemple, la télévision, à la présentation, c'est des Karibashia. Comme intervenant, c'est Barezi Baza. C'est avec lui, tout le malin, alors quand les grandes lignes d'actualité, parce que je suis na YouTube, mais toujours sélectionnement quelques temps par rapport, c'est moi ndambu par rapport à temps. Barezi Baza, tout me dans le solo, où ça moi passer, ningi si mokili, et lobi si moi ndambu. Par rapport, il y a ba propos, il y a Mama Milo, na émission de Konabiso Sarah, balobi Mama Milo, qui djale leki, par rapport à carrière na ye, par rapport à âge na ye. So bandeko mibale bana bamésentente, ntongo ozoya kolobela mpona baleki na ofo oyeba ndenge kolobela, mais komona kolobela Mama Milo ezokopesa mwa tendance na bapropos Mama Milo oyo kokoloba ni mpona likambo yango. Voilà, baolukela biso yango, batiela biso yango wana. Lelo na retenaki ka plus makasi oyo na regretaki. Mama Milo, c'est pas une grande sœur, mais c'est une maman, grande sœur na biso ya bandenge ya balemba, po biso tu bana lemba. Donc voilà, leketu na obenga yo, s'il te plaît. Ozomona, donc pour dire que regret na nga, lelo oyo bato nyonso bakomi na bango na tendance. Moto mosusu, nga naza Bellevue Kandi, nga naza Abakuk, nga naza boye, eza problème te. Mais lorsque vous venez à la télé, ayez au moins de propos un peu décents, de propos pas injuriants, de propos pas oyo ekoki kochoquer to kolese moninga. Ozomona, beaucoup de carrière artistique que Mama Milo elle a eu à avoir un très. Bon, une très bonne écriture, akoma makasi bafilm ebele ya baAlpha Bokole, ya baproducteur ebele ya lema. Mama Milo asinya, akoma bafilm ya bien. Ozomona lelo eza kaka ndeka babivie ebaskilaka. Peut-être Mama Milo lelo baza bango suna bamakambo te, peut-être que producteur moko to lelo ekomi mpe époque ya YouTube, ekomi nango babellevue basila et tout et tout. Mais lelo biso nyonso toyebi ke Mama Milo aza famille libota, mais eye quand même la famille libota. Oui, mais ya makasi non na ye. Mais Mama Milo fallait amoduler un peu, tu vois, atiaka mwa maloba no ezala un peu na mwa feeling, tu vois, bapropos moko boye ezala mwa bien. Ako banda ofanda te mpo Sara nde afandaka wana jour et nuit, afingaka toujours Sila. Mama azo réclamer pourquoi? Parce que neti Miss Lolo aza mwana ye, apesi formation na les érudits, akofinge na télévision te. Mais crainte to mpe étonnement bato yake Mama Milo azo réclamer bafingaki epa Miss Lolo, mais oleka epa moto afingaka bato matin, midi, soir, idée nini? Eza lokola okimi mbula. Na ebale, voilà. Toloba nini? So Miss Lolo afingaki Mama Milo, Mama Milo akokaki koredresser Miss Lolo na télévision étant que sa fille, étant que mama agangeli ye. Miss yo okoloba boye te, bakoyo olobela yango teke bakola yango neti Sila. Sila n'envoie personne pour insulter qui que ce soit à la télé. Sila ne demande à personne. Neti bato nyonso basalaka, motu moko tasoka na Sila, Sila yebisi: "Vas-y faire cela, vas-y faire ceci." Aucune personne. Les gens doivent retenir cela dans leur tête: aucune personne oyo bazalaka batindaka bango, contrairement na bato mosusu toyokaka ke batindaka bango nde mpo baya koloba wana. Yebisaka bango, il faut faire très attention, mpo ngai nayebi ndako bien. Eza bato mosusu bazalaka na ndako, ngai nasololaka na bango jusqu'à présent. Makambo mosusu elekaka kuna na ndako, moi je suis très bien informé. Ozomona? Bien, mpo outa kuna. Nayebi ndako bien, j'ai beaucoup de maîtrise. Naza pene na maîtrise ya ndako, je connais tout le bapropos Mama Milo eza peut-être bapropos très préparé. Pourquoi pas, pourquoi pas? Et puis akosala déjà émission na bitokatoka. Est akoloba makambo malamu kuna epasila na comprendre kutu ta azwi ku chance, batalami mo émission na mwa 18 k. Batalama bana. Te, bitokatoka talama te. Bémission ezalaka ba 3 k, ba 2 k, ba 4 k, ba 5 k, ya 6 jours, ya 5 jours. Opona ezala to se voye la face te, todonkanaka. Atie nini, atie nini, atalamaka te. Mama Milo ofanda TV bo toyebi ke Sara, à chaque fois bafira asila makolo soso bomi oyemba kuna soso ya mboka, soso ya mboka. Eza na sens te, eza na sens. Eza Mama Milo oyo alinga bafinga ye makolo soso. Mama Milo olinga yango te. Mama Milo 50 ya Mimi Loleka, je l'aime bien, j'ai beaucoup de respect pour elle. Dernièrement kutu tozala na ye, tozalaki na yo na ye na oloba place yango to place tozalaki, toseki, tobeti masolo ya Mimi. Boboya bongo, boboma moto. Mpe ndika na tobombika. Kasi tobombi kaka ti ozomona. Mami lobi basila wana ayebi combien de fois na tia ye na bafilm. Oui, c'est parce que s'il a été aussi une meilleure actrice, une bonne actrice, et puis ezalaki recommandation ya baproducteur. To se voyait la face te. À l'époque baproducteur bango nde osala film selon commande ya bapublic na bango. Soki bafanatique bayebi, soki tomoni elongi ya Kalunga na CD te, tosomba CD te. Automatiquement motu tu okoma film ya producteur faut exige Kalunga mpo yabisa mbongo ne, faut ateka. Faut ateka, faut azongisa mbongo na ye. So bapublic elobi: biso toza na besoin ya Sila, faut baluka Sila. Toza na besoin ya un tel, faut baluka un tel. À l'époque oyo Mama Mila bandomema Sila to kobenga Sila ya batournage, Bellevue aussi existe. Pourquoi bandomema Bellevue te? Peut-être na kota na Simba te. Eza problème te, bazali déjà nzonzongi vi ya déjà bandomema na banzonzi. Peut-être par rapport ya 11. Peut-être ezalaki te que peut-être na minute wana azalaki na audience ya makasi te, peut-être public na makasi makasi te mpo babenga ye. Ozomona bato mosusu lelo ekomi nabengaki Grâce Paka wana osaka, mais mpo bobenge mpo ayebi kosala suki yango, faut bobenga ye ti. Sikoyo bino nabengaki motu neti ezalaki par compassion to par mawa te. Savoir faire nene ebenge. Savoir faire na ngai nde motu faut ebenganga place oyo na okende, c'est comme ça. So esili azalaki meilleur te, banga babenga ye te. Baactrice ya bien mpe bazalaki wana mpe ebele à l'époque. Alpha beaucoup basérie wana ba Alpha ezoyinda. Il y a de meilleurs et de meilleurs. Et puis si à l'époque elle était parmi les actrices oyo ezalaki ajouaka na ba nzonzi ya lemba ya ba Alpha Bokol, ajouaka mpe pa major, parce que ntango ezalaka mwa baguerre, omona bato bajoue pa ba Alpha, boye pa major te. Mais ye azalaki la seule aoleke pa major, aoleka pa ya. Alpha Bokole tu ne connais pas ça. Ezali compétence na ye, savoir faire. Ozomona savoir faire yango. Lelo tolobaka sala mosala bien, ekobundela yo, point barre. Travail dur, sala ba effort ebele, ekobundela yo, point, c'est tout. Mais koyoka mama Milo alobi ke soki lelo azotourne, soki aza na programme abelard te, so aza na programme ya bato mosusu, so bato abela babengi, automatiquement arejetaka tournage ya bato mosusu mpona ke jeune abela. Est ce que un actrice lokola mama Milo, avec beaucoup de kombo aza nango, makambo otwa nango, koloba langage ya modèle, est ce que c'était vraiment important? Ba toza na démocratie, ye moko amoni que asesentaka peut-être à l'aise. Bongo koto ataki un artiste, so ozwi bongo koto. Te, mais nayebi ke nga nasala production, bamama Milo mpe bajoue mpa na nga. Tofutaka soki oye otourne, ya osilisi, avokende nde bafuti yo, bafutaka avant te. Peut-être eke nabelaka baavantage te. Omona peut-être place mosusu akoke bafute 50 $, mais so oye pa Bevi, bapesa 100 $, mayocola ya pas match. 100 $ nde ebomi peut-être. Ya 100 $ eza mbongo ebele de carré. Na Kisasa lelo oyo bato mosusu bazanga ata na ba 20 $, bosiko 100 $. Yango omona bato lelo ebele, la plupart balingi kaka kija lelo. Ozomona kozanga na vie eza, donc yango bato ebele faut bamatisa ba vie de prière. Vie de prière eza mokie. Vie de prière mokuse. Mangengenge ya bato ezali oyo ya campus mpe kuna bakanga te jusque là ezali. So omoni vie de prière na yo eza mokie, matisa yango kaka. Pour les gens, bato bakomi na commentaire. YouTube mpe bakanga te. Motu nyonso oza na droit kosala YouTube na yo, créer bafanatique na yo, sala bafilme na yo kitoko, bato baoya. Zalaka nde na lomeya ya bando ofuta mpe baninga mpona baproduction. Eloko ezoboma yango wana. Bato so babiki mama Milo ayaki osala réponse par rapport ya bapropos balobelaka Bellevue, mpo koyoka yebi ke ntongo Bellevue bafingaki na télévision, Bellevue aliaka ne fufu, ayoka ne pasi te, azalaka ne très à l'aise. Koyoka bapropos bongo ndeti mama Milo aza komi porte parole ya Bellevue, tokoloba. Mais eza bongo, bao mpe bacommentaire nde ekokoma mpenza. Bango mpe balobaka ya Thérèse aye mpe alobela asile, eza problème te. Eza bato faut bacomprendre kaka ekoma yango bacas de visite. Bato ya kuna bazali, bato ya kuna bazali, mais ya boya sikoyo na TV, bomodéra un peu mwa maloba na bino. Bozala na baparole moko choquante te, baparole moko blessante te envers baninga mosusu. Ozomona, et surtout que mama Milo asila asalaka SB na ye, tu as joué là-bas deux fois. Elle a reconnu ça, a joué deux fois. Makasi sikoyo. Yebisa sila manka te, mais bato nde bamankaki respect. Sikoyo moto sila sikoyo amakaka no yo te. Boso bato ba bamanke respect, manke bango peti. Eza lokola soki neti grâce omanke respect na omanke respect, bokolaki omanke ye moto omanke yanga mpe na manke yo, amanke bato bamakaka ye. Botika koya obeya kodiembela na nsima bato, non. Neti lelo so Belvi Kandi aleki, peut-être amankeka respect na omanke ye directement. Ozomona oyo yaya moko maboke to nani nani amankeka respect, nga mpe na manke ye moko. Tozalaka olobi nango nene ya keke, olobi ngai nazalaka likambo ya motu na otanga o mbala moko. Yo moto olobi, yo moto olobi. Ozomona toyekaka na nsima bato te, wana eza baarme bafaible ya bapeureux. Kodiembela na nsima likambo. Likambo eza ya motu boye to eza ya Gloria par exemple, ololobela Gloria te, ifalaki grâce obandi kobalola te. Mais est ce que ezalaki important ka mama Milo asala émission wana mpona koloba makambo alobi na télévision mpona bato? C'était important, c'était le moment. Mpona ye moko amoyaki eza importante. Soki important, soki importance, soki importante, soki ndenge nyonso oyo ye moko amonaki, mpona ye amonaki c'est comme ça. Est ce que lelo nde balobaka, oui, nde balobaka lelo ke bacomédien, bato bacréela bacomédien baproblème eza bajournaliste, mais nakoyoka baémission bango bakosala, eza bango mo bakosala, bakocréer baproblème to bato bayoutube nde bakocréer bango baproblème? Bango mo bamicréa baproblème, parce que en soi bazalaka déjà baproblème na bango moko, baconflit na bango moko. Biso tocréer problème sur base de quoi? Tolamki mpe tomoni mpe ya Gabriel mpe kuna mokolo akokóma mura azala basecret d'état koloba. Donc c'est que mura aza baproblème. Mama Milo alobele mwa pa mura bi mura keba na poto, ke poto sika sika loyenge okoya koyozwa 12 a wenge. Mamilo alobi. Abaki bongo ata mama ata balobi ke yo ke poto sika mo kofinga finga bato eza malamu te, faut mo changer mpo mabe ekoya kokomela. Ah yaya, mabe ate ekomeli mutu, Nzambe kaka moto akopermettre. So mpe Nzambe aboyi, aboyi. Amour apa oloba deka bavérité ti bo azokosa. Yo soutenir bavérité amour? Poani te, te na soutenir te. Vérité basoutenir yango kaka, lokuta nde bato basoutenaka ta. Azokende na zone de turbulence mabe. Zone de turbulence te. Ya Gabriel alobi ke mama Top ayebi eke aza na makambo ebele na motema. Nzambe asunga mpenza ya Gabi ake poto. Po abi awa mpe azobanga kobimisa bavérité, bakosala ye mokamate. Biso nyonso mpe tozala bavérité, biso tout, même nga mo mpe naya bavérité. Mokokanga mpe nakeka nga basatendre mpe yanga mpe na kobimisa. Motu to aza na bavérité na ye oyo abomba, bamabe oyo tosalana, oyo bahypocrisie, bandoki, bato boye bafanda, basala bachantage ya bato, baluka kozwa bavideo ya bato sans consentement ya bato mpo baluka banuire bato. Bachantage. Bachantage. Ofandi, ofilme, bokozika. Dieu vous voit, Dieu est juste. Bofandika mpona koluka konuire baninga, Nzambe aza juste. Nati Sila asala bino nini? Asala mokili nini? Kapa komi mama tour du monde. Kapo aza bafanatiques ebele koleka bino. Baza be partout. Kaka mpo ye aleki bino na bafans, donc yango faut bobundisa ye te. Na yo comprendre mpenza, babaka soki élévation na yo eza makasi, yebaki bitumba ekoya mpenza. Yango Sila fa matiaka vie de prière mpo na baétape oyo naomona. Donc nayebi te oyo kote oyo ata asali moto bolamu ndeni, bato bozalaka na baingratitude, boza na motema ntima mbi, oyoka keto keto ntima mbi, diable aza kaka na kwa na bino. Kitoko te, bochange, botika vie ya Sila. Sila aza étoile, akotikala étoile. Aza mama tour du monde, akotikala mama tour du monde, point barre. Moto aleki ye aza te. Pendant ti lelo, elle restera toujours. Mais ça fait mal toujours, c'est le cœur de scandale, ça fait mal, ça fait voir que Parce que c'est une étoile. Pourquoi batanga bakoma na bango te? Bango mpe basala bafanatiques na bango, bapesa bakombo te. Bon, voilà, donc question déjà là, mais c'est vraiment à la fin de cet entretien. Barési Baza, votre dernier message par rapport à l'émission Lelo. Dernier message na ngai, yeba ke bayeba, batiala mitu na bango ke Sila aleki bango nyonso. Babakotala video ebanda. Tisuka comme ministre ya culture et art, faut ministre ya culture eluka parce que ana makambo, ana projet comme ça, cinéma congolaise na niveau ba Netflix. Jamais. Pardon? Jamais. Comment ça? Quand tu babi mami là, tourner chaque semaine. Moto azo akotourner chaque semaine, cela veut dire dégager. Te, moto so azotourner chaque semaine, eza mpona aza aganye mbongo ebele, mpo aza na bato fa apesaka, apesaka, apesaka. Pardon? Oyoki, moto azomérite poste wana ya ministère ya culture et art lokola Sila aza te. Ah, Barési, moto ana expérience ya 50 ans de carrière, oyo batia Belvi, batia Sila. Ah, Barési, mabi olobana toshiteka déjà. Avandaka, tala mosika, mabila te da mosika, monike carrière ya mwa mwasi okende. Wana eza baflatterie. Pardon? Eza flatterie. Flatterie par rapport à quoi? Kapo bela yoka bien. Kamnene boye moi nyonso asuka na Baresi, dernier message na badédicace. Dernier message na eza ke boyebaka Esila aleki bino. Bobela goitre, bomela mai na tonga nde balobaka. Botika mwana bato ya papa Bisalu arespire. Ye te moto akanga ba. D'ailleurs, papa Fally Ipupa, aigle, artiste ya mboka na biso, alobi ye nde aza wana, akomi ne consulat. So passeport no eza vierge, ezanga ata visa. So alobi Macron bopesa ye visa papia, parce que bayaya nyonso ya maboke déjà basungi déjà irsi, basunga mpe bino. Fo mema bozwi to eza ofele. Nazo comprendre mpe. Bazosengela bato, bazo koplaidele bato kuna nde ipare tokoyoka. Se fona tuna ya fiston Kolokei. Fiston Kolokei Zapatero. Tona tuna mpe Demer, po Demer mpo nzela azokende. Babi Demer azwi te. Ah, bazwi. Te, bazwi te. Bazwi bango, basaka surprise, bazwi, bakende. Ah. Ok. Bakende, esanga bien. Bakende, bamema pata Gomez ya Nollywood. Fait succès. Ajoué ça, baartiste, comédien na ya sango fait dans lokondesa. Etala ba 1 million ebuja mpenza. Voilà, merci beaucoup na banyonso batali biso, merci. J'ai envie d'amener notre cinéma congolaise au-delà. Eh, moi yo tochité. Merci beaucoup à tout le monde. Jérémy Chaban. Merci à tout le monde. Babakouk, botala émission bandeli tisuka, bolike, boignore bapublicité te. Tozalaki na best, tokotisa bavideo te. Botala émission oyo etalama plus de combien de mille de vues. Donc botala, bolike, bopartage, ekosala très bien. Merci na bino, merci na bato nyonso, bandeko tout ya GLM Bouti awa. Donc merci na gérant Eric Kalala, merci na Jérémy la merveille, moi na mami, merci également. Na Succès Kasongo, merci na Lema Mabi de Chikito, merci na Shekina Vumbi, merci na Malik Arafat, merci na madame Lili Mutombo, merci na madame Rokia de Paris, madame Rokia de Paris, bientôt là, à Brazzaville. Heureux mariage à toi, madame Rokia de Paris. Heureux mariage, madame. Rokia de Paris, Master Star Brazza. Merci à madame Patience, gros bisous. Merci à tout le monde qui m'aime bien et tous ceux qui me détestent. Nga bino bo continuer de détester nga beaucoup kufa. Beaucoup kufa na batu nyonso bosa union pour détruire nga déjà na yebi. Nzambe confondre bino ya siki zate. Moto abanga mpe motu ate. Pas de problème. Non, j'ai pas de problème, nalobi kaka. J'ai pas de compte à rendre. Bato nde banga badéstabiliser vie na nga. Mais Nzambe ayebi ndenge abundelaka. Donc voilà, merci. Félicitations à Aïcha Okoko. 100 000 abonnés, hein, Aïcha Okoko. Motetela solo, la championne, félicitations à toi. Tout le monde m'a fait ekendaki. Ya Sylvie Bongo, ya pesi yo mbote, ya Noela Madinga. Madame. Madi Love. Voilà, merci beaucoup Barési Bazar. Merci. À toi, mon frère. Merci d'avoir réalisé cette émission. Merci pour le son, cadrage, image. Un grand merci à toi. D'ici là, portez-vous bien. Surtout na pe grâce paka melulu eza tomela te. Tout ça route ensemble. Ah, tout ça. Ah, basali midi shingding. Ye basali kaka balise kaka. Ah, wana ok. Okumba na mama par rapport. Ngasi na tenue déjà ya week-end. Ya week-end. Bana par rapport. Balabala. Balabala. Nzambe batela balabala mpo na mboka ya biso. Donc voilà, merci beaucoup. Ya oui Musheni, clin d'œil spécial à toi. Voilà. Portez-vous bien et bonne suite de programme. Mamundele topesi yo mpe mbote. Mamundele, kombo na Mamundele. Bisous, bisous. Mbote penza. Ora. Madame ah, Ora. Ora, le roi moi Aïcha. Ora, Ora, Ora. Ah, pembe penza. Pembe penza. Voilà, bisous, bisous. Bye bye.